Tozolobela bino makambo ya Bokecho. Nalali lisusu lelo na ndoto, Kimbangu abimeli ngai, alobi ke bantu nyonso oyo bazofinga Bokecho, ifo basenga Bokecho pardon. Soki bozomona, oyo eza ceinture ya esengo. Ntango oyo obengi Bokecho, oyebisi ye pardon, moto oyo azokomanse kofinga Bokecho, Nzambe akotya yo bouton. Attention na Bokecho. Bino nde bozomona Bokecho kaka boye, nga nde nazomona eza Molimo Mosantu. Soki bozomona makambo oyo nazoyebisa bino eza lokuta, mitali bino, mitali bino. Bokecho nde chouchou, nde vrai bebe oyo naboti, nde Marie abotaki Molimo Mosantu Jésus, nga nde nabotaki Molimo Mosantu oyo bato bazozela mikolo na mikolo. Si nde Bokecho wana lekelayi bintu abi ani ngamba kanu kanu endaka bidi Bokecho to nenu ende Bokecho nonofikisha muntu lekelayi bintu bya lukutukutu abi mema chitumona ulimona mikabi nisuke Kimbangu kivumungani njikabidi mu Kimbangu ukulimona meme muntu bakwambaka mwatula bwangwa njimuno ambila bantu bafikani benza malu abungi mona muntu mulola bwangwa sida bundo sida 32 jours nunwela no mampata bwanga bwa diabete bundo diabete pendant 22 jours sinunungela mpata bakwa babamba ntufila message nungunyi nungu nimero ya nyo yayi kuli bakabamba utufila message simeme mukongo ndikwesta mwabiu +243 81 072 93 23, +243 81 072 93 23. Bapasteur nyonso oyo bazosala mosala Nzambe ya lokuta, eza ngonga ebeti, bokende bosenga Bokecho pardon, eh? Namoni awa na Kongo bolingo eza te, bozoloba kaka Nzambe, Nzambe, Nzambe atia atie Molimo Mosantu nde Bokecho. Oyo eza signe ya esengo. Muntu nyonso akoki kokende epai ya Bokecho, asengi ye Bokecho pardon, Nzambe akobénir ye parce que ye nde Molimo Mosantu, eh? Bozomona bien te, biso nde tomoni Bokecho, bo tozomona ke aza motu, aza mopepe, nyuma wa Nzambe, eh? Lekela yakoko bintu abisa nyintu esha message nwendo lwenza kumenwa nya nya nunuke bangakuna ndaika kukahombani, eh? Katuka koko ibintu bya lukutukutu bya mushindo. Bokecho nde femme ya kamakangu, eh? Chituntu tachana nto papa. Merci beaucoup. Yo banda nongo chana.